à ton sujet, c'est que d'après elle, tu combattes le bon combat. En gardant la foi et une bonne conscience. Cette conscience, quelques-uns l'ont perdue et ils ont fait naufrage par rapport à la foi. Amen, amen. Amen, Bana Nzambe. Amen. Ezali 2 versets seulement. Je dis que vendredi, ezalaka journée na biso ya bitumba. Toko kota pe na bitumba. Mais en partageant d'abord ces 2 versets, il y a moins de copies sa vision zela. Toyeba eloko nini tozali kokende kosala. Tango tozali kotanga mukanda oyo ya 1 Timothée versets 18 et 19, expression à liboso oyo tozali komona na kati ya mukanda ezali Timothée. Donc Paul azali koloba na Timothée azobenga ye mon enfant, azobenga ye Timothée mon enfant. Si nous regardons bien ça, tozali komona ke ezali rapport ya papa na mwana. Papa na mwana. Paul se fait papa. Azali kobenga Timothée mon fils. Amen, amen. Amen. Amen, bana Nzambe. Amen. Et toyebi biso nyonso ke rapport o ezalaka entre papa na mwana. Et donc moyen ko comparer ngo ezalaka te. Mwana azali soumis chaque fois ya obéir na papa na ye. Amen, amen. Amen. L'enfant est soumis à obéir. Donc, moi, il faut attendre ça chaque fois, papa n'a. Pour notre information à tous, je dis que Timothée azalaki de père grec. Papa n'est azalaki grec, maman naye azalaki juif. Ezali à partir de Paul que Timothée andimi Nzambe. Donc liloba Nzambe oyo Timothée ayebi, liloba oyo Paul nde muto ateyaki ye. Ateyi ye Timothée pe aye kokoma musala Nzambe. Amen, amen. Amen. Bango nyonso bazalaki place moko. Mais après sima mikolo ebele, Paul aye kolongwa akei place mosusu. Timothée côté atikali azokoba pe na musala Nzambe. Azo continuer kokoba pe kokoba, azo sala musala Nzambe. Mais en faisant musala Nzambe oyo, Timothée a eu des difficultés dans musala Nzambe. Peut-être mais na vie na ye, vie privée. Aïe kozwa ba difficulté belé, ba difficulté souci de blocage, freinage, makambo nyonso ya mabe. Donc misala ma adu makambo vraiment ya mabe oyo en tout cas ebongaki vraiment na lise makambo eza ebele ye moko kobela vie eza lisusu bien te. Donc makambo ebele, donc makambo nyonso souffrance oyo Timothée abandaki komona eke kokoma ti na mato ya Paul. Yango nde Paul azoya kokomela ye mukanda oyo. Amen, amen. Amen, amen bana Nzambe. Amen, amen église. Amen. Paul akomeli Timothée. Na mukanda azoloba nini? Yango papa atangi. Le commandement que je t'adresse. Donc mobeko oyo nazali kotindela yo. Commandement oyo nazo adressé yo. Oyo ezali mobeko. Donc il faut osalela mo commandement. Amen, amen. Amen bana Nzambe. Amen. Timothée mon enfant, selon les prophéties faites précédemment
à ton sujet. Dans le makambo, nous sommes comme Paul Namatoi, pour y commis mukanda abi, ou azamwana nanga molimo, nazalaki naebi qu'est-ce qui se passe. Paul a se rappelé, ba prophétie o yebima likolo ya nani ya Timothée. Ali mwana nangai. Makambo na yo ki eyelinga na matoi, elekinga na matoi nanga. En tout cas, ezali bien te. Nazo tindelo mobeku oyo, nazo komande yo, nazo pesa o mitindo. Que selon ba prophétie oyo ozwanga na sima oyo tozalaka na yo avant okoma mwana na Nzambe. Amen, amen. Ba prophétie oyo ozwa depuis très longtemps. Sala bitumba ya malamu. Amen, amen. Combat un beau combat. Donc, sala bitumba ya malamu. Paul a recommandé na Timothée. Alors, puis moi, na ngai ko bossa na ba prophétie te. Ba kanisa ba prophétie oyo ebima. Selon ba prophétie wana makambo oyo ezali komona wana, sala bitumba malamu. Un bon combat ezali nini? Un bon combat ezali bitumba oyo tozali kosala chaque fois toche elonga na biso na kati ya Jésus-Christ. Amen, amen. Toche elikia na biso na kati ya Nzambe. Na Nzambe na biso. Parce que toyebi ke bitumba oyo biso tobundaka, tokendaka kobunda bitumba na pona kolonga te. Parce qu'il y a quelqu'un qui a déjà vaincu cette guerre pour nous. Amen, amen. Bitumba oyo mutu moko abunda bitumba oyo pe alonga kala. Amen, amen. Biso tozali kokende tozobunda na kati ya elonga. Amen bana Nzambe. Amen église. Amen. Yango nde Paul azoyebisa na Timothée que selon ba prophétie na yo ebima kobosa na biloko wana te. Osko se rappeler na ba prophétie oyo ebima kende obunda bitumba malamu. Sala un bon combat. Bitumba oyo tobundaka na bino chaque fois mercredi et vendredi. Ba combat oyo tozosala nde Paul azali ko recommander na Timothée que sala un bon combat. C'est pour cela que commence de komobali au monde chaque fois tant que tozali ko kende, tant que tozobanda bitumba, tant que tozali ko kosala combat na biso spirituel, to rappelaka toujours. Tozoloba bitumba tozali ko kende ko bunda ezali bitumba ya molimo ezali bitumba azoto te. Tozo rappelaka ba biloko na chaque fois pourquoi et ça pour na tokende ko sala un bon na Nzambe. Amen église. Pongi ezo bisote. Amen. Pongi ezo bisote. Pongi ezo bisote. Il faut donc ta bitumba. Amen, amen. Amen. Alors, on commence de combattre une bonne prophétie. Paul a rappelé à Timothée, a dit que selon ma prophétie oyo ozwa, kende osala bitumba malamu. Mais prophétie à malamu ezali prophétie nini? Prophétie malamu ezali prophétie oyo ezali ko précéder événement. Amen, amen. Amen. Ba yebisi o prophétie lelo makambo na eyi ko sala après. Wana nde prophétie à malamu. Prophétie oyo ezali ko précéder événement. Ce n'est pas que les gambossés salami prophétie est kobima. Amen, amen. Amen. Yango de commencer de komobali chaque fois to ko quitter à aucun jour qu'on négliger la prophétie oyo basalaka biso par exemple. To quitter qu'on négliger makambo na biso oyo ezali chaque fois kobima na délivrance. Ceux qui baillent mission makambo na délivrance o boye na boye o maladie boye o songolo o boye na makambo na boye esprit de mort ezali likolo esprit oyo boye na boye ezali boye na boye ezali pona okende kobanga te ou bien okende kokota ndako olala. Amen, amen. Amen. Ezali biloko wana il faut okanisa kango chaque fois pona kosala un bon combat. Osala combat selon ba prophétie. Combat selon makambo na yo oyo edimi na délivrance. Bitumba ezali pa boye, bitumba ezali pa boye. Ndeko mwasi ndeko mobali
yeba ndenge nini ya kobunda selon makambo oyo ebimi na prophétie ou bien ebimi na délivrance na yo. Amen, amen. Amen. Mokili oyo tozali kovanda lelo vie oyo tozali kovivre ezali lokola liki na kati ya maboko. Amen, amen. Amen. Et puis ça peut bouleverser et occuper kobarder dans 1 ou 2 minutes. Tokomi kolobela yo na passé. Amen, amen. Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Tobosa na kate chaque fois ba prophétie ou bien délivrance makambo bazali koyebisa biso na ba délivrance chaque fois au leki délivrance o makambo ezali boye. Tala Paul azali ko recommander na Timothée oyo azali musala Nzambe. Et puis tozali koloba chaque fois makambo oyo ezali kobima na prophétie ou bien na délivrance pour la kosala bitumba malamu ezo dépendre te ozala ezo kipe nango rente pouvoir ou bien rang na yo position na na kati église te ozala archevêque ozala diacre ozala pasteur ozala serviteur ozala nani ozala choriste quel que tu sois bisika nyonso ozali kosala na kati église mais un bon combat il faut toujours kosala un bon combat. Un bon combat au tozolo belango chaque fois que ezali bitumba au tango tozali kobunda tozali kocha elonga na biso na kati ya Jésus Christ. Amen, amen. Parce que ye alonga abunda pe alonga déjà pour na biso. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Mokili oyo tozali kovanda lelo ezali mokili susu ya kotelema ozo tambola kaka ndemwana on dirait neti nyama ou bien muto azali kokanisa te ndeko mwasi ndeko mobali na tongwa lelo nalingi koreveille nde conscience ya ndeko mwasi ti na minute oyo azali nano na pongi. Il faut koyeba ke non tokomi déjà na suka mbula tokomi kokende na suka mbula 3 derniers mois ya mbula. Amen, amen. Amen. Ndeko mwasi ndeko mobali yeba ke Satan azali pe azali kosala misala na ye na ndenge moko akosakana te. Moindre distraction, en tout cas tu es parti. Amen, amen. Moindre distraction, dans 2 minutes na yo tokolobela déjà na passé. Amen, bana na Nzambe. Amen, église. Amen. Alingi ko réveiller ndeko moko a réveiller conscience, ali ko réveiller ndeko conscience ya ndeko moko. Faut ko yeba ke Satan azali pe azali kokende kosala misala na ye. Yo place ozali chaque fois tongo poko butumoi luka obunda bitumba malamu osala un bon combat oyo bazali koyebisa biso awa na nini na Paul ke sala un bon combat yango nde nazali komituna awa na kati na biso ndenge tovandi boye toyebi ke tozwa ba prophétie tozwa pe ba délivrance mais ndenge na biso kokende bitumba tokendelaka ngo ndenge nini est-ce que tosalaka un bon combat ou bien tozali kokende kaka ndenge wana ngulu. Amen, amen. Amen, église. Amen. Bitumba ndeko mwasi ndeko mobali nalobi ke ezali kodépendre te na rang oyo ozali nango na église oyo tozali komona Jésus Christ ye moko oyo Nzambe qui s'est fait homme amisali mutu aye awa na mokili tango Satana atie mutu abandi kolanda ye bipai nyonso Jésus Christ asuki na ekolusu. Amen, amen. C'est Jésus Christ, Dieu lui-même asuki na ekolusu. Et kona likolo ekolusu tango azali kona likolo ekolusu azolo banini tango azali komona basi oyo bazali kovanda bazali kolela azo bisa bango ke non ndenge bozali wana en tout cas bolela pona ngai te. Amen, amen. Amen. Bolela pona ngai te bolela pona bino moko pe pona bana na bino. Amen, amen. Pongai zete mobesu bazali kokatanga bache na moto pe moto epeli ebongo bino oyo bazeta oka bakosala na bino nini. Amen, amen. Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Amen, église. Amen. Jésus Christ azali koloba ngai zete mobesu
bakati batie na moto epeli. Et bon bino déjà bazeta bokaoka. Alors bibo ni la pona ngaite. Boni la pona bana na bino na bino moko pe pona bana na bino. Et alingaki aloba nini? Ke bitumba ya baboti ekoki pe kozwa bana. Amen, amen. Bitumba ya baboti ekoki kozwa pe bana. Ndenge ovandi wana ndeko mwasi ndeko mobali bazali ko bondiso chaque fois. Soki babondisio pe barate yo yebake miso na bango bazali kotala na bana. Bitumba ya baboti ekangaka pe bana. Amen, amen. Amen. Barate mama, barate papa, balamoko bake ko toucher na bana. Amen, église. Amen. Biloko oyo tozali kolobela ngo chaque fois butu moi pona toyeba ndenge nini ya kosala un bon combat. Tozali lisusu na moment de distraction te. Tozali na église ya lisusu ya teke no. Soki nde nini te non plus. Donc face à face. Pona toyeba ndenge nini ya kosala un bon combat chaque fois que bitumba ezali koya. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Pour nous repérer bino exemple moko na Bible. Vous allez komona Satan tant vous allez kokende ko négocier na Nzambe kona likolo pona likambo ya Job. Nous tous on se rappelle l'histoire. Amen, amen. Amen. Amen ba papa. Amen. Ba papa na moni bokomi konimba. Amen. Vous allez kolala vraiment na moni que non. Donc, on a été pris, vous allez déjà voir. Papa, donc, vous allez connaître banane mon ko sakarate. Tolobi bitumba ya baboti izwakape bana. Amen. Satan tant vous allez négocier na Nzambe kona likolo pona aya ko attaquer nani Job, hein. Atanga kikongo abana te a Job. Alobi Job akangami na yo parce que yo ozali ko protéger ye. Ozoka Satana azali nanu ko reconnaître que non azoko kokoma pembeni ya Job te parce que Nzambe azali ko protéger ye. Amen, amen. Amen, église. Amen. Soki déjà Satana azali ko reconnaître que akoki ko simba Job te parce que Nzambe azali ko protéger. Pour anini yona ngai toki ko senga protection Nzambe te. Amen, amen. Amen. Parce que Satan ye moko azali ko reconnaître que moyen na poussa na pembeni na yezate na luki eti na lembi parce que yo azali ko protéger. Mais azo négocier na Nzambe pona aya kokota na vie ya nini ya Job. Dans Nzambe azali ko pesa fait vert. Que non sikoyo okuyoke. Simba oyo sala biloko non sembe tout ce que tu veux mais okende ko simba motema na été. Satan atango atiti likolo. Eloko ni ali kosa sala. Akuti bana Job na distraction. Pas ni recueilli bangonyo so balali na se. Amen, amen. Amen bana Nzambe. Yango ndende ko mwasi ndeko mobali nde oyoka chaque fois tango tozali kopesa ba requête tozoloba sambela pona yo sambela pona bana na yo sambela pona bana ya bana na yo bazala chaque fois na présence na Nzambe bana oyo bazala chaque fois bayeba ndenge nini otindaka chaque fois molimo santo moto ekitaka chaque fois ekota na mitema na bango epesa bango posa ya koluka Nzambe bana bayeba ndenge nini ya kozala chaque fois na présence na Nzambe bana Job oyo beti ba mesana ki déjà na bango ba fête lelo fête ezali pa ya lobi fête ezali pa kulutu lelo fête ezali kuna lobi fête ezali pa boy tango Satan zoki tapé na colère nyonso ba uti kopesa fait vert kuna mbala moko bango nyonso à une seule fois tout le monde est parti. Pourquoi ezalaki bitumba na bango te Satan banda ko négocier na Nzambe pona Job. Mais tala akiti amoni ki kota Job balobi ke na simba ka biloko na ko simba motema na ete mbala moko bitumba papa e komi pa bana nyonso balali. Amen, amen. Amen, bana Nzambe. Chaque fois to sambelaka pona bana na biso
Nous devons chaque fois prier pour nos enfants. Bisika nyonso bakenda kato éviter makamnini et ça la makaba place bazali kokenda. Chaque fois en tout cas to sambelaka ne to tikaka bango na mabonde po bitumba ya bana soki raté papa et raté maman bitumba na yeba ke ezali pe ko cibler bana de komati de komobali tozali sur na moment de distraction te 3 mois déjà pour la fin de l'année et comme moment sikoyo ya kotelema ko bunda chaque fois un bon combat na tozali koloba tozali kobeta sete butu moi tolobi ke ezali bitumba oyo tozali kobunda pona kolonga te parce que biso tozobunda déjà na kati ya elonga parce qu'il y a déjà quelqu'un oyo alonga déjà bitumba oyo pona biso amen bana na Nzambe amen église amen. Jésus-Christ azoloba na basi wana adi bolela te pona ngai bolela pona bino moko pe pona bana na bino ngai nzete mobesu bazokata bachepe na moto ti eumeli omoni pe moto epeli et bongo bino déjà oyo bozali déjà okaoka qu'est-ce qu'on fera de vous bakosala bino nini donc bokosuka kaka ndenge wana donc bokosuka pe donc bakati mbala moko bache donc c'est pour dire que pour Nabino, donc bako s'inquiéter écoutez. Amen. Bana Nzambe. Amen. Bana Nzambe. Tobundaka chaque fois un bon combat. Yangode ozali komona Paul azoloba le commandement que je t'adresse, Timothée mon enfant, selon les prophéties faites précédemment à ton sujet, c'est que d'après elles, tu combattes le bon combat. De comment si, de comment ban. Ok, là quelquefois, dans ma campagne de délivrance, qu'est-ce qu'on t'a dit à propos de ta vie? Qu'est-ce qu'on t'a dit à propos de tes enfants? Vie na yo oyo ozali kobika. Makambo wana bayebisa yo yango wana nde il faut otala kamalango chaque fois tango ozali kokota na bitumba tango ozali kokota na combat kobosa na kaba prophétie makambo na oyo bimana de délivrance te telema bundaka fait un bon combat sala bitumba oyo ekoki ozotia déjà nzambe na kati ke bitumba oyo nazali kokende kobunda bitumba oyo nazali na kati ya elonga nazali kokende kobunda ngo pona kolonga te. Et puis conscience na yo eza la paix tranquille. Amen. Parce que Mukanda ezali ko continuer na verset 19 bazoloba en gardant la foi. Sala bitumba en gardant la foi. Yango tozali koloba keno bitumba oyo biso tozali ko bunda pona kolonga te parce que tozali déjà na kati ya elonga. Amen. Tant que tozali koloba ke tozali déjà na kati ya elonga yango de kondima yango wana foi oyo bazali kosenga biso o bazoloba fais le bon combat, combattre le bon combat en gardant la foi et une bonne conscience. Kondima ezala na kati na yo zala pe conscient na makambo bitumba oyo ozali kokende kobunda. Amen. Pourquoi azoloba ke simba kondima ozala na kondima na komba oyo ozali kokende kobunda azoloba quelques-uns l'ont perdu cette conscience batumoko bazwa conscience wana te baperda conscience wana et puis bakoya na kondima na bango esila. Amen. Ezosala te. Amen. Ti lelo ni kambata moko ezali kosala te bato baperda kondima na perda kondima makambo nyonso ekenda à la dérive. Amen. Biso selon ma prophétie oyo bapesa biso selon makambo na biso oyo tozali komona butu moi selon makambo na biso oyo ebima na badélivrance na biso tosala un bon combat oyo ezala chaque fois tozali kotia elikia akati ya nzambe na biso totia elikia epai Yesu totia elikia na nkolo Yesu ye moko
parce que il abonda déjà bitumba oyo kala biso tozali kobunda ngo na kati ya elonga. Amen, amen. Amen. Amen, bana na Nzambe. C'est avec cette foi yango nde tozali kokende kotelema mpona kokota sikoyo na kati ya bitumba. Amen, bana na Nzambe. Amen, église. Amen. Ayebi ke tokomi déjà 13h, 3h. Déjà, ezali heure ya konimba oyo pongi vraiment eyaka makasi. Oyo ezali komonana bapapa banda balalaki donc bazola kokalisusu te. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Bapapa vraiment en tout cas bravo. Bravo vraiment bapapa. Bravo vraiment mpona konimba oyo konimbi lelo. En tout cas en tout cas, nani de ceux qui m'a oreillé ça quelque part, moi j'ai la papa, voilà. Moi j'ai la papa, m'a poussé ça quelque part. Amen, amen. Amen, voilà, Nzambe. Amen. Soyez pour la foya, les lois ezali vendredi. Vendredi ezalaka jour na biso ya combat. Tozali sikoyo kokende kokota bitumba. Nous allons maintenant descendre na kamba mona. Tozali sikoyo kosala eloko oyo toyelaki a oyo ememi biso lelo na esika oyo. Toyebi ki vendredi ero déjà donc ezalaka déjà tosilaki déjà combat. Mais lelo tozali awa tozala kaka 1 heure de temps oyo etikali biso mpona tosala combat. Botelema bandeko tokende sikoyo na kamba mona. Amen, amen. Amen. Amen, église. Amen. Amonike bandeko bandaki kobeta munda banda bake kobanda na monike pongi komi boyela bango. Siko na moni bokore gagner ba poste na bino. Bokore gagner ba poste na bino mpona pongi sila. Amen, amen. Ozali kosala ndeko mwasi ndeko mobali requête na biso ya liboso. Mokanda na Nzambe ezali koloba bino nyonso oyo ozali na mikakatano boya epai na ngai nakopesa bino kimia. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Bino nyonso oyo bozali na mikakatano oyo epai na ngai nakopesa bino kimia. Biso nyonso ndenge toali awa tokimi mokili moto ezali kolanda biso na nsima, bitumba epai, blocage epai, freinage epai. Amen, amen. Tokimi toye awa na kati ya église parce que Nzambe ye moko moto alobaki aliki non bino nyonso oyo bozali na mikakatano boya epai na ngai, venez à moi, je vous donnerai du repos. Ndeko mwasi ndeko mobali place ozali, est-ce que repos oyo oyaki mpona koluka na kati ya église déjà osi yango? Mutuna oyo tozali kokende komituna yango wana. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Yango ndeko mwasi ndeko mobali ozali kotelema, ozali kokitisa Nzambe na kongalesa, ozali koyebisa ye papa ngai oyo na ye epai na yo. Nzambe kita na bomoi na ngai, Nzambe kita na bomoi na ngai, mimonisa na bomoi na ngai. Nzambe kita nalingi na simba, nalingi na mona simba bilaka na ngai, nalingi nazwa kimia. Po Nzambe oyo tozali kosambela ndeko mwasi ndeko mobali azali Nzambe oyo azali koyoka, azali Nzambe oyo mpe azali koloba. Nzambe oyo ayebisi bana Israele, ayebisi Moïse ke nayoki kolela ya bana na ngai na Egypte. Epi na yoki ki kolela oyo bazali kolela bakri oyo bazali kopuse ezali kouta epa ba oppresseur na bango. Amen, amen. Amen.
Nzambe oyo ayoki cri ya bana na ye kuna na Egypte. Oyo bato mosusu bazali kobeta bango. Mais comment Nzambe oyo akoki koyoka te losambo ya bana na ye ntango bazali kobelela ye. Amen, amen. Amen bana na Nzambe. Ndeko mwasi, ndeko mobali. Réaliser présence ya Nzambe liboso na yo. Yebisa ye papa. Kita lelo na bomoi na ngai. Kita lelo Nzambe na ngai. Kita osala. Nalingi na simba, nalingi na mona. Tobondeli au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bella Nzambe na bomoi na yo. Bella Nzambe akita. Bella Nzambe asala. Bella Nzambe akita na bomoi na yo. Ndeko mwasi, ndeko mobali. Bella Nzambe akita na bomoi na yo. Nzambe alobaki bino nyonso bozali na likakata boye epai na ngai na kopesa bino kimia. Banda boye na eglise kimia na yo ezali wapi ndeko mwasi, ndeko mobali. Yayo lepo ezali wapi? Lepo ezali wapi ndeko? Lepo ezali wapi ndeko mwasi, ndeko mobali? Belela Nzambe akakugalesa. Belela Nzambe akakugalesa ekita lelo na bomoi na yo. Belela Nzambe akakugalesa ekita na bomoi na yo papa. Belela Nzambe oyo akita asalela yo. Belela Nzambe oyo. Yamba na yo Nzambe na bomoi. Kita osala papa. Kita osala bokozi na bakozi. Kita osala Nzambe na nguya. Kita osala papa. Kozali na posa na yo. Kita osala na bomoi na ngai. Kita osala na bomoi ya eklesia oyo. Kita osala na bomoi ya ndeko moko na moko. Nzambe kita. Tolingi komona. Tolingi kosila papa. Tolingi kosila babokozi na bakozi. Kita la bomoi na biso. Kita la bomoi kono. Kita la bomoi Nzambe na mawa. Kita la bomoi na biso papa. Kita la bomoi na biso Nzambe ya bomoi. Ozali wapi papa. Okole na ndenge nini mokozi na bakozi. Okomele na ndenge nini mokozi na bakozi. Okolo na mokoko nini Nzambe. Kita lelo. Imo isa la bomoi na biso. Imo isa la bomoi.